Shalom bana Nzambe bisika bozali. Bonjour, bonsoir, nayebi te bisika bozali soki eza heure nini. Biso tozali euh, 17 heures nde ngonga kitoko oyo Nzambe apesi nga su makasi mpo na koya koteya bino liloba na Nzambe. Lelo nasepeli nateya mingi mingi sur l'orgueil. Alléluia. Na lelo nakoya kokabwa na bino eh, nangi na exhorte mingi mingi sur l'orgueil et puis na hypocrisie oyo toza nango vis-à-vis ya liloba Nzambe. Alléluia. Mingi toza na toza koloba ke toza ba chretien, mingi toza na tozoba ke tosalelaka Nzambe, mingi toza na tozoba ke toza ba santu, mingi toza na toza ko se faire passer je sais pas pona ba pour des saints, mais alors que na kati na biso Nzambe azomona biso toza ba pagane. Alors yango lelo nde ntango na nde kotanga eh, ntango nde ntango nasalaka baetude biblique na nga nde nakutanaki na, ma, na bapassage oyo ezoloba makambo wana mpe na oyo eza koteya biso uh, sur l'orgueil yango nalingi nakambwa na bandeko basi mibali oyo bino bozolanda nga vraimen nzambe apambola bino nasepeli boza ebele bozolanda nga vraiment que dieu soit loué alors nalingi natalisa bandeko ke liloba nzambe eza lokola semence alleluya nga naza nanga kaka simple ouvrière donc nazobwaka mabele eh, mbuma na mabele ekobota na mabele oyo ezali fertile mabele oyo ezali fertile ezali motema oyo eyoki liloba endimi mpe eh, ezali kopratike ko yango me mosusu mabele oyo ezali infertile ezali mabele oyo eyoki liloba na nzambe kaka bon ayoki na ye et puis bon a s'en foutre na ye alobi ah, azoteya na ye kaka halleluya moye bota mbuma eza te me esengo na moto oyo azoka loba na nzambe mpe azondima yango mpe azosalela yango to atiki amitiki na maboko ya molimo santu asalela ye nazali na liloba oyo aza koyoka wana nde ezali mabele oyo ezali fertile alleluya toyokaka liloba na nzambe ndenge bible eyesi biso parce que ezali médicament mpo na nzoto na biso mobimba alleluya liloba na nzambe yango nde ekonseyaka mie bakoki kopesa biso baconseil ntango mosusu tokoyoka conseil te me liloba na nzambe ezali e, liloba oyo ekomami na maboko ya moto ya mokili oyo te ekomami na moto te ezali maloba euti na inspiré par le saint esprit yango ekonseyaka mie alleluya liloba na nzambe yango mpe ezali mwinda na banzela na biso donc tosepelaka koyoka liloba na nzambe yo moto oyokaka liloba na nzambe te omona ke meme bapriere na yo ekozala faible ekozala na puissance te parce que obandaka koloba bilobela na bapriere na yo mais moto ayokaka liloba na nzambe moto atangaka liloba na nzambe akomona ke meme bapriere na ye ekozala vraiment makasi Alléluia. Yango nga nasepelaka na baprière ba, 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 na comment na liloba nzambe makasi. Alors sans plus tarder tokei kozwa nanu na proverbe 30 natangaki yango nalobi wow e eh, eza nde boye bandeko liloba nzambe eza somo esengeli totramblaka liboso ya liloba nzambe oyebi ke ngai nakamwaka motu mosusu akoyoka liloba na nzambe mpe atramble na ye te mais quelque part natangaki mpe balobi il faut to tremble liboso ya liloba na nzambe liloba na nzambe e, eza lokola epe donc ebetaka ngai ye des fois na, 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 soki nazotanga liloba na nzambe omwa mpena natutisami na bi e eh, seigneur nde likambo oyo nakweyaki nango nde likambo eza boye nde likambo eza boye e eh. oyebi eza na makambo mosusu ozosala bato bazomona yo me bazokoka koyebisa yo te bazobanga bayebi te ntango mosusu soki okabelaka bango mbongo bamwa neti okabela bango mosusu mbongo te baomona nda mosusu ozomake bango respect moyen olobela bango verité eza te mais soki ozwi bible à l'appui ozotanga no liloba na nzambe mpo ozo explike ndenge bible elobi eza yo te moto okomi eza yo te moto olobi yo interprete na kokaka selon ke ekomami na kati na bible alleluya yango nga mpe nalingi nasala to yango mpe naza kosala eh, comme nazosala tous les jours naza kaka kointerprete liloba na nzambe halleluya nzambe aza bien tokoki kotanga na proverbe 30 na proverbe 30 bible esi biso na verset 11 il y a des gens qui maudissent leur père wow et qui n'ont pas et qui n'ont pas un mot de reconnaissance pour leur mère. Alléluia. Natali na bi o na se ya moi oyo eza na bato oyo baza komodire batata na bango e eza mpe na bato oyo baza meme mpa na moi ya reconnaissance mpo na mama na bango. Alléluia. Des gens qui se croient pires. Alléluia. Bien qu'ils n'aient pas été lavés de leur souillure. Na se ya mokili oyo tozomona eza na bato oyo baza meme pas na reconnaissance ya batata na bango, baza meme pas na reconnaissance ya bamama na bango. Alléluia. Bible nde ekomi yango na Proverbe 30. Papa azali nani, mama azali nani? Halleluya. Biso soki tozali awa, toza na bapapa, toza na bamama oyo baboti biso, toza mpe na bapapa, toza mpe na bamama oyo babokola biso, toza mpe na bapapa, toza mpe na bamama oyo balesa biso liloba na Nzambe. Okoki kozala mosali na Nzambe te, oza na papa te, oza na mama te. Ata ngai nazoteya bino, naza mpe na mama na ngai molimo. Halleluya. Naza na mama na ngai molimo, naza mpe na bacadrere na nga. Halleluya. Bato wana nazo devoir bango reconnaissance, bato wana nazo devoir bango respect. Halleluya. Bamosusu mpe babokwami na maboko ya bayaya na bango. Deja yaya oyo abokoli yo aza deja mama na yo, soki aza yaya mobali aza deja papa na yo. Halleluya. Moto ata ya balabala me oyo andima kozwa charge ya kobokola yo, soki aza mwasi aza deja mama na yo, soki aza deja papa aza deja papa na yo. Bible nde elobi awa, Bible elobi: il y a des gens qui maudissent leur père et qui n'ont pas un mot de reconnaissance pour leur mère. Et Nzambe. Alléluia. Donc makambo oyo nyonso ezoleka yango na mokili awa, Nzambe asa ayebaki na ye, ayeba yango asa. Donc eza nango déjà. Alléluia. Oh Jésus. Mpe balobi susu: des gens qui se croient pires. Alléluia. Bien qu'ils n'aient pas été lavés de leur souillure. Alléluia. Oh Nzambe aza bien. Ndeko mwasi, betela na Nzambe maboko, betela Nzambe maboko. Alléluia. Nzambe aza bien. Na se ya moi oyo eza na bato mosusu. Halleluya. Oh Jésus. Eza na bato oyo baza komimona ke bango baza pire, bango baza saint, bango baza peto, bango baza malamu koleka bato nyonso. Alléluia. Bien qu'ils n'aient pas été lavés de leur souillure, bango moko nanu babongisi na Nzambe te, bango moko nanu balongoli mabe na bango te, bango moko nanu batiki mabe na bango te, bango moko baza nanu basantu te, bango moko baza nanu bato ya masumu koleka, mais baza kose croire lokola baza bapire. Halleluya. Baza bapure, la pureté. Halleluya. La pureté e Bible, Bible, ntango natangaki yango na bi Nzambe, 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 makambo oyo ezalaka na Bible. Halleluya. Nde yango tokutanaka nango ti eza na bato mosusu, soki abandi kofinga yo ndoki, mosala ya Nzambe alokuta, batanga basala ya Nzambe basala mpe bango, banda nanu kobongwama yo mo. Oh, mais sikoyo motu azoba na yo bongwa na yo moko, motu azoba na yo ke luka Nzambe ya solo, ye moko aza nanu lavé na souillure na ye te. E Bible, liloba Nzambe. Misusu baza na kaka mpona kotinda bato: atuka fo sambela malamu, fo bosambela kati na solo, atuka fo koluka Nzambe wana bien. Mais ye moko nanu aluki Nzambe bien te na bomoi na ye, ye moko azosambela nanu kati na solo te. Maza moto ya liboso akoloba na baninga: atuka bosambela nanu na solo, atuka boluka Nzambe ya solo mpenza. Yo ntango ozoba na mutu aluka Nzambe ya solo, ntango ozoba na mutu ke sambela nanu malamu, change nanu libota na yo, mais yo mpe luka nanu change libota na yo, parce que yo mpe libota na yo nanu change yango te. Halleluya, halleluya. Balobi awa: déjà très hautain. Halleluya. Et qui regarde les autres de haut. Des gens dont les dents sont des épées. Eh, halleluya. Eza na bato mosusu soki azotala moninga azotalela boye. Donc azomona moninga aza na se, ye aza likolo. Yango nde Bible elobi. Des gens très hautains, donc bato baza, hein? Donc oyo baza donc mapeka donc likolo quoi, très orgueilleux et qui regardent les autres de haut. Des gens dont les dents sont des épées, donc minu na bango eza lokola épée. Alléluia. Et les crocs de couteau. Mbi, baza na mbeli, ba minu na bango eza na mbeli, na, donc je sais pas, songa mbeli, pour dévorer les malheureux et les faire disparaître de la terre. Pour retrancher les pauvres du milieu des hommes. Alléluia. Oh Jésus-Christ. Alléluia. Bato wana baza na kati na Bible. Lokola Bible ekoma yango, bato yango mpe tozokutana yango na kati ya mokili oyo. Oh Jésus-Christ. La sangsue a deux filles, elles s'appellent Don et Don. Il y a trois choses insatiables, et même quatre qui ne disent jamais cela suffit. Le séjour des morts, la femme stérile. Alléluia. La terre qui n'est jamais rassasiée d'eau, et le feu qui ne dit jamais cela suffit. Alléluia. Les yeux qui se moquent d'un père et qui dédaignent l'obéissance envers une mère seront crevés par les corbeaux de la vallée et dévorés par les petits de l'aigle. Bato wana bakozala, halleluya, bakozala creve. Yo oyo oza na reconnaissance na mama na yo te, yo oyo oza na obéissance na papa na yo te, halleluya, balobi halleluya, bakozala dévoré par les petits de l'aigle. Halleluya. Tozala na reconnaissance, tozala na obéissance, totika orgueil. Halleluya. Oyo nde bateyi biso na kati na liloba oyo. Oyo Nzambe aza bien. Halleluya. Toki suku kotanga, halleluya, na Psaume 141. Na Psaume 141, Bible esi biso nini? Na Psaume 141, Bible esi biso na verset 3 4, Bible elobi: Que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Ah, Seigneur. David, oyo azalaki l'homme selon le cœur de Dieu. Azalaki na nyonso. Azalaki mokonzi. Azalaki na ba cortège. Azalaki na nyonso. Mais asengaki eloko moko oyo ezalaki motuya mpe liboso na Nzambe mpo bomoi na ezala na kimia. Alobaki: Nzambe, que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Alobi: Nzambe, monoko na ngai ezala na se ya ekengeli na yo, donc surveillance na yo. Veille na porte ya monoko na ngai. David kuta azalaki na mbongo, akomprenaki ke to asosolaki ke monoko na ye soki eza na surveillance ya Nzambe te, soki eza ya kokangama te, akosala badégâts. Malgré bozwi na ye, malgré mbongo na ye, aboyaki azala na baproblème na bato. Ayebaki ke monoko na ye soki eza ya kokangama te, ekomemisa ye ngambu, ekozwisa ye baproblème, ekozwisa ye barancune na bato oyo abandaki mpe kokamba to ya bato oyo avandaki na bango. Asosolaki yango. Ayebaki ke monoko na ye soki eza na surveillance ya Nzambe te, akosala badégâts na kati ya société na ye. Ndeko mwasi, ndeko mobali, yoko mbongo te, yoko ndangu te, ndako te, oza na eloko te par rapport à David, mais monoko na yo ezovanda kimia te. Monoko na yo soki efongwami, ezaka mpona kofinga bato. Monoko na yo soki efongwami, ezaka mpona kofinga badéfauts ya bato. Monoko na yo soki efongwami, ezaka mpona kocritiquer bato. Alleluya. Mais roi David azalaki roi. Azalaki na mbongo, azalaki na bachateau, azalaki na pouvoir, azalaki na autorité na mboka na ye, me alobi na Nzambe, veye na porte ya monoko na ngai. Halleluya! Veye na porte ya bambebo na ngai. Ne me laisse pas tendre vers le mal. Alobi kotika ngai nasala na, na mabe te, kotika ngai nakenda mabe te, kotika monoko na ngai eloba mabe te. Veye na bapota monoko na ngai, monoko na ngai efungama mpo na koloba mabe te, monoko na ngai efungama mpo na kofinga te, monoko na ngai efungama mpo na kokritike te. Aleluya! Mazalaki na nyonso. Me lelo tokotala na se ya moi oyo, moto mosusu abanda kofinga motu e eh! Aza nde na somo te, azobanga nde likambo te, aza mpe na eloko te. Me David azalaki na pouvoir, azalaki na richesse, alobaki na Nzambe aveye na porte ya monoko na ye mpo makambo ekomela ye te. Lelo combien oyo bazotika monoko na bango eloba n'importe quoi? Combien lelo oyo bazofinga bato? Omoi lisusu motu azotambola na lipapa, bazofinga motu azotambola alati chaussure, azobanga nde makambo te. Alleluya! Ezosala somo, ndeko mwasi, ndeko mobali. Soki David oyo tozotanga na Bible, David oyo azoservir biso na baexemple ebele, alobi na Nzambe, kanga porte ya monoko na ngai mpo emema ngai na mabe te. Bongo biso toza na eloko te liboso na David. Toza même pas na babiloko David azalaki nango. Toza même pas na pouvoir oyo David azalaki nango. Toza même pas na bacortège oyo David azalaki nango. Mais David abangaki baproblème. Pourquoi yo ndeko mwasi, ndeko mobali, olingi kobanga baproblème te? Olingi kaka kofinga bato, olingi kaka kotonga bato. Moto aleka boye, e ye mpenza, e tala ye kuna, e yo okomi Nzambe. Okoma kofunga monoko kaka mpona kofinga badefo ya bato. Bato mosusu ozofinga badefo na bango, boyebi ntango, boyebi nde babotamaki te. Mingi baza lelo na badefo, boyebi te ekomeli bango ndenge nini na bavi na bango. Basuetaka mpe kozala na badefo na bavi na bango te. Mingi mpe babotamaka lolenge baza lelo te. Yo oyo ozofinga mutu badefo na ye, yo oyo ozokritike mutu, ntango mosusu nano osisi kobota te, ntango mosusu mpe nano oboti te, nano mpe osisi vi na yo te, mozana mpona kofinga badefo ya bato. Tala ye kuna, tala ye kuna, ye kutu boye, ye kutu boye, ye kutu boye. Ndeko mwasi, ndeko mobali, okokende yango ti wapi? David azalaka roi, abi na Nzambe, surveille porte monoko na nga. Yo ko roi te, yo ko likili ya pamba. Oza même pas soda, oza même pas ministre na se ya moi oyo. Oza même pas directeur na compagnie moko songolo. Oza même pas professeur na université moko songolo. Alléluia. Oza même pas chef d'entreprise moko songolo. Mais monoko no eza kaka kofinga bato. Alléluia. Ata obatami, Nzambe na lola azomona yo. Alléluia. Alléluia. David alobaki Nzambe, que ma bouche éternelle reste sous ta surveillance, parce que ebeki ke monoko na ye ekokaki kobomisa ye, mazalaki na pouvoir. Abaki Nzambe akontrole nini esengelaki aloba na monoko na ye. Ndeko mwasi, ndeko mobali, est-ce que yo osengaka Nzambe akontrole monoko na yo? Lelo tozomona ebele ya bato boni bazosala badega. Alléluia. Tozomona basali mpe ya Nzambe boni bazosala badega na monoko na bango, nini bazobimisa na monoko na bango. Eza basali ya Nzambe mosusu soki afungoli monoko nde koloba paye kutu bien. Alléluia. Alléluia. Tosenga Nzambe asurveille baporte ya minoko na biso. Alléluia. Nzambe aza bien. Alléluia. Oh Jésus Christ. Liloba Nzambe eza malamu mingi, eza kitoko mingi. Oh Yesu. Alléluia. Vraiment nazo courir vraiment derrière le temps. Oyo eza vraiment oyo bapesi ngai. Alors toke susu kotanga mbangu mbangu na Acte 3. Alléluia. Na Acte 3 verset 19. Acte 3, verset 19. Alléluia. Vraiment toyekola kosenga Nzambe akanga minoko na biso. Mosusu soki afungoli minoko na ye akotia bato mal à l'aise. Moyen bato bavanda pembeni na ye eza te, baza kobanga parce que soki afungoli monoko na ye eza kaka po epanza bato ou bien etia bato mal à l'aise. Tosenga Nzambe asurveille minoko na biso. Ezobetisa biso mabaku, eza kocreye baproblème na kati ya bandako na biso, eza kofaire créer baproblème na bacommunauté na biso, ezosala ke tozanga bato pembeni na biso, ezozanga ke tozala na bato, bato base confie na biso te. Alleluya. Parce que monoko na biso efungwamaka kaka mpona koloba koloba, mpona kobeta mabaku. Alleluya. To mpona kobetisa bato mabaku. Alleluya. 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 Mosusu soki afungoli monoko ne abandi kofinga motu, otali mpenza ndenge azofinga motu, otali oyebi me azofinga motu wana na eloko nini, azofingela ye nini, conscience na ye ezoreproche na eloko te. Ntango mosusu azofinga motu wana, baza na bango mpe na point d'égalité te, mais tema ke monoko na ye eza nango na surveillance te, ase permettre ne kaka finga. Mpo na ye kofinga eza nango eloko te, kofinga eza nango na somo moko te. Lelo ba gros mots ekoma kobima na minoko ya bato facilement. E Nzambe na nga merci. Biso ti tokoli lelo, eza na ba mots mosusu tozoyoka lelo bato koprononce. Banda tokoli ti lelo tozokoka mpe kaka koprononce yango te, parce que totikala koprononce yango te banda bomwana na biso. Halleluya.